Lokola Dawidi, tokweyisi bapete mpe bacapacité na biso liboso na yo mosantu. Topusani liboso ya ngwende na yo, toli kotombola nkombo na yo. Ozali mosantu, mosantu, mosantu. Kolo, nabelemi liboso ngwende na yo ya bokonzi mpona kokumisa nkombo na yo bosantu, bonzambe na yo. Oza mosantu, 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 Masiya, yokumama. Oza mosantu, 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 Masiya, yokumama. Kolo, nabelemi liboso ngwende na yo ya bokonzi mpona Motu aza malade, papa, tozala ngai na yo na docteur. Soki totie entre guillemets, ozala biso na partenaire na yo, baoyebisa yo maladi oyo motu na yo azolela. Donc ngai na part na ngai, nayebi ke beau-frère na ngai, malade oyo abeli eza maladie moko spirituelle. Na sens nini nakoloba bongo? Parce que Renata, c'est moi, Loris, donc elle ne cache rien, on se dit de tout, tosola tout sauf rien. Loris, voilà, ta Yanki, elle souffre, mais malade ezobima te na nani na, mais comment malade ekobima te? Du coup moto akufi. Toza na vrai résultat oyo eza ke basali ye baexamen nyonso, résultat moko te ke non, place bobi négatif, place bobabi positif, place bobabi non. Donc bafans tout ya Maison Mère ya Kindon, osenga na bino ka boya bakoro bien, bolela ADT mpena ndenge esengeli ke bolela eteke motu moko asali trop na Maison Mère, eteke motu moko asali mpena ya mingi. Donc ça fait vraiment mal, baigo sente. Donc nasengi bino, tala ta kinya kaka, kinya kei atiki biso mpena mpasi. Donc bino tu boza kuna na Congo, donc boyamba mpena, donc bolela mpena ADT nde esengeli. Taka nde ADT azalaki gentil na biso nyonso. Donc botika ebembo te, botika corps oyo te, malgré to biso tokoya te, mais bolela ye mpena, totala yango na mosika ndenge elanda, tolandela yango, mais papier elenge ya Congo, Glodi Diasika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro kaka. Ndeko mama, tala ndenge okoma na baproblème ebele, okokaka lisusu kosepelisa mpe papa te. Koyoka soni te, benga Mère Veva Solution mpo azali na baréponse nyonso ya mituna na yo. Mère Veva Solution azali na Suisse mpo na kopesa bino solution na baproblème nyonso. Yo ototisami na baproblème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, Mère Veva Solution, mokonzi ya banzete, aza wana na Suisse. Bobenga ye na banimero eza affiché. Mère Veva Solution, batika yo e. Voilà, comme vous le voyez, je suis avec Baori Bayebaki ADT Kipuni. Déjà, à mes côtés, nous avons Irène Cri d'alarme. Irène Cri d'alarme, bonsoir. Bonsoir. Oui, Irène, il faut t'expliquer ce présence dans la kati. C'est ça, oui. C'est ça. Présence na nga na kati oyo, toyeya, tosangani mpona liwa ya ADT oyo azali très cher mpona nga, surtout donc azali grand frère, papa, noko, donc ya moko bien oyo atikeli nga te tout le temps. Donc bato bayebi, donc azali grand frère moko so balife na ye, soki osala, atika nga te, kobwaka nga. Soki lelo Irene mpe tozwa mpe baoccasion mpe mabanga na Wenge, eza mpona ADT. Donc aza motu wana na basouvenir na ye trop ya ebele, apesanga barespect ebele, apesanga bavaleur ebele oyo nga mpe leki na ye napesa ye. Donc soki toza awa, malgré tuma miso ekita te, mais na motema pasi, parce que tobungisi mpena motu moko aza ayi mpena cher mpo na nga mpe mpo na Maison Mère. Donc asali ya trop, azali mpe soldat. Donc so tobi soldat, donc vrai soldat, parce que so atelemi, motu moko aloleka aza te. Donc pasi mpena, pasi na motema mingi ya koloba eza te, parce que moto akei mpena azali mpena ya biso, so ya biso. Irène Cri d'alarme, barumeur ezocircule ebele. Toyebi ke awa biso bacongolais tozalaka, so moto akufi, ezalaka kingandi, kingandi asali boye, akei, azongi boye. Yo oza kati na ye, toyei koyeba ADT abelaki, eza asouffraki mpenza nini? Ezalaki maladie, ezalaki, je sais pas, ezalaki sort ou comment? Nde bato bazoloba wana, eka mpe koexplicite biso, c'était quoi en fait? Non, en fait ADT abelaki, ezali maladie spirituelle. Donc bato tu, bato ebele bayebaki yango te. Bato oyo bayebaki yango neti biso bato ya kati. ADT bandaki koloba so obengi ya te Irene obele ngo naomona te, mais jour tokutana oexplike yo, mais oyo nga na obela maladi emonana te boye. Bamekaki koexplike baoyo bayebi ADT, bandoswa ne kati ADT abombaki ta bandaki koexplike. Donc boti koloba ba n'importe quoi, boti koloba bilobela oyo booloba, boti koloba makambo oyo bino bovivre te, parce que oyo ADT amoni ezaka ye moto amoni yango, donc biso te moto omoni yango. Parce que soki mpe Nzambe alingi ete ADT akufa, ADT mpe alingi akufa te. Motema Nzambe moko apermettre yango, alingi te ke mwana na ye asouffrir, donc azwi molimo na ye. Donc naosaka molimo ya ADT, Nzambe pene epema na kimia epa tata Nzambe. Donc azwa molimo ne epema na kimia, parce que azalaki mpena mutu moko bien, mutu moko alingaki bato awa, bande kosola bien, apesaki bato ebele baprivilège na Maison Mère wana. Donc bato ebele ti bamosusu babwaka bango mpe ya ofele, bafuta te. Donc faut koloba ADT merci. Donc towana mawa pena mingi. Donc naosenga kaka na mokili, naosenga na biso bacongolais, totika bilobaloba. Ça fait vraiment mal omona mutu baolela no bakundi mutu te, koloba bilobela oyo booloba. Bandeko nanga, s'il vous plaît pena, donc to respecter mowei, to respecter ye. Na opesaka mes condoléances na ngai na Maison Mère nyonso, mes condoléances na ngai na Renata Konde, mes condoléances na ngai na famille tout ya ADT Kipui. Donc tozolela ensemble, parce que wana mpena azalaki libota. Donc totiki ye te, donc toza kaka malgré tozokekini, mais biso tokolanda kaka, tokolandela kaka moko ti suka. Donc yango wana toza mpona ADT ya Kimpui. Donc oyo ngai na bandaki kobenga Kiya, donc Kiya de moi, Kiya lelo atiki nga, donc ça fait vraiment mal. Moni nango koloba na bafan nyonso tu ya Maison Mère po corps bazo rapatrier corps déjà na Kinshasa, je crois bien déjà c'est dimanche. Moni nango osenga na bafan nyonso tu ya Maison Mère. Donc bafan tout ya Maison Mère ya Kin, donc osenga na bino ka boya bakoro bien, bolela ADT mpena ndenge esengeli ke bolela eteke motu moko asali trop na Maison Mère, eteke motu moko asali mpena ya mingi. Donc ça fait vraiment mal baigo sente. Donc nasengi bino, tala ka Kinya kaka, Kinya kei atiki biso mpena mpasi. Donc bino tu boza kuna na Congo, donc boyamba mpena, donc bolela mpena ADT nde esengeli. Taka nde ADT azalaki gentil na biso nyonso. Donc botika ebembo te, botika corps oyo te, malgré to biso tokoya te, mais bolela ye mpena, totala yango na mosika ndenge elanda, tolandela yango, mais bolela mpe na biso nde tokolela mpe awa bino mpe nayebi ke bokunda ye na kimia. D'accord, merci beaucoup Irène. Tosentir vraiment kozalaki ye ya kati, parce que baki yango wana ezobima déjà, on sent kozalaki vraiment de la famille. Merci beaucoup Irène. Déjà na recontinue interview na nga là, je en salue babi Maison Mère ekufeli. Je sais que bafan na Maison Mère ebele baza mpe baami na nga, hein, déjà tu salue de loin Andy Nzobo, je te salue déjà parce que nayebi koza fan na Maison Mère numéro 00 yo mpo na ye ngiama talaka ADT ya Kimpe akufi, ezalaki moko kati na Maison Mère. Déjà toyebi que mpasi eza na famille biso nyonso surtout, parce que biso na bajournaliste, na bamusicien, na baporte-parole, na banyonso to basalaka na baorchestre, totravaillaka toujours en partenariat. Déjà là, je veux saluer baoyo nyonso basoutenaka nga. Là je vois déjà celui qu'on appelle Jack Mifundu, j'insiste, Jack Mifundu, hein, banga na yango wana Jack Mifundu, sans oublier Grâce à Limasi, hein, Grâce à Limasi, je te salue aussi. Toute la grande famille de Beauvais, je vois Moziki na Beauvais, Moziki, je te salue, sans oublier José, je te salue aussi, sans oublier Yann Chandel, Kajonais Congo, mon pote, Kajonais Congo, Kajonais Congo, mon pote, Rachou Mayemba, est lancé, Gaga Star, hein, Gaga Star, je te salue, Gaëtan Kenge, mon pote, hein, Gaëtan Kenge aussi, je te salue, sans oublier ma soeur Willis Kenge depuis Paris. Et déjà, nous allons continuer interview, vous allez voir comment ça se passe. Et on sera là le jour où on va rapatrier corps pour tout pesa bino ba image ni makambo koleka. Ah, sans oublier Nela Fwenge, ye pena soki na bosani mingi mingi ezaka rancune, ezaka rando, hein, fia rando, hein, Nela fia rando en tout cas, voilà, tout à l'heure. Tosepela ndamu ndamu. Oh, ozolata deja bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko te? Ozwi ngai lipa ya pistolet. Eloko nini ezanga notice? Bacontre indication eza te. Oh, soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi nazozelo na kati, landa ngai, olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te, niveau ya podium jamais. Alekisi nono bakangamaka taka ye nasukolaka bilamba, ye akangama kaka na yo moko vraiment, hein? Ah, solution déjà ezwama ti, solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungolanga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Nazongaka solution na soir. te na polio. Osisango bongo koka te tono talo kutu. Na Maxi Bio Cafe nazongaka mwana. Maxi Bio Cafe ebongisi libala na ngai. Rien à dire. Podium na podium. Pakalo azongi mwana. Maxi Bio Café à base de plantes ezosilisa maladi ebele na nzoto tension hémorroïde faiblesse sexuelle. Voilà, toza toujours awa na matanga ya ADT ya King Kuya, awuti koperdre biso déjà. Toza na ba sœur ya Paris, hein, toza kata na bosani. Voilà, toza na matanga ya ADT ya Kimpuya, ba délégation pa Belgique eza wana, botike moko se présenter. Bonsoir. Bonsoir. Ouais, yebisa bana nyonso to elenge ya Congo kombo na Kombo na nga Loïs Ndeka. Ouais. Je suis là, je viens de Belgique. Ouais. Naza mpona kosoutenir ma sœur mon cœur, Renata Konde, R9. Je salue toujours, je suis ensemble avec elle. Toye awa parce que mobali na ye son mari est mort. Yango wana toye kosoutenir ndeko na nga, donc wana vraiment mabe, donc yango naza awa na buka j'étais ici déjà depuis dimanche soir, depuis nazali awa na Belgique, naza aka mpona soutenir ndeko na nga. En parlant de mwana ya maman na ngai, rapport na yo eza vraiment eza rapport familial ou bien rani ezalaka camarade ya bomwana ntango mosusu ekomaka bondeko? Oui, mais c'est pas forcément que on vient de même sang. Et nde tolobaka ke non, naza mwana libanda mais nabotami au moins na mama na yo na mokili, tu vois. Donc c'est un ami à moi, donc ami d'enfance. Tozalaki na baadolescent, avant toute adolescence même, et on s'est grandi ensemble. Donc ekoma plus que famille, parce que tu vois, yo ozala tobotami na oyo ke non, tu es mon grand frère ou petit frère, mais naza na ye plus que yo, tu vois. Yo ezalaka non, ah, mwana mama na yo, mais arata na libumu na yo, abimi na libumu. Au revoir, maman. Abimi na libumu ya côté mosusu. Donc je suis là pour elle, donc je me suis donné encore et un os pour elle, donc mwana mama na nga vraiment, dans le sens. Comme toujours nde ezalaka na bamatanga, barumeur ecirculaka, balingi koyeba, bayoka moto akufi te, ezalaka kaka akufi na boye, akufi na boye, barumeur mpe ezocircule na matanga ya ADT ya Kimpoi. Comme yo oza proche na bango, tokoki komeka koyeba, komeka koexplicite biso, parce que je sais que osololaki na Relata, ye moto azalaki nde na ndako, yo oza biro na ye, sûrement tokoyeba maladi nini oyo ADT akufi yango exactement, soki abelaki ou bien ezalaki ndenge ezalaka problème ya santé. Oui, tu vois, omoni na biso, nga aloba yango, nabengaka biso bazairois. En vrai terme, excusez nga pour la terme, nalobaka vraiment ke bazairois. Quand je parle de zaïrois, namonaka kaka ke nous tolingaka koloba trop, tolingaka kosous-estime makambo oyo eza meme na société. Nakoloba nini, motu aza malade, papa, tozala ngai na yo na docteur, soki totie entre guillemets, ozala biso na partenaire na yo, baoyebisa yo maladi oyo mutu na yo azolela. Donc ngai na part na ngai, nayebi ke beau frère na ngai, maladi oyo abeli eza maladi moko spirituelle. Na sens nini nakoloba bongo? Parce que Renata, c'est moi Loris, donc elle ne cache rien, on se dit de tout, tosola tout sauf rien. Loris, voilà, ta Yanki, elle souffre, mais malade ezobima te na nani na mais comment malade ekobima te? Du coup moto akufi, toza na vrai résultat oyo eza ke basali ye baexamen nyonso, résultat moko te ke non, place bobi négatif, place bobabi positif, place bobabi non, ezali. ADT akufaki maladie spirituelle. Déjà bozo comprendre que eza maladie spirituelle. Glodi Matabis, nayebi que oza toujours présent na makambo nyonso tuna asalaka, et sans oublier MK, hein, MK Star, hein, MK Star, je salue. ADT akufaki jour précisément? Ouais, ADT akufi dimanche na 3 heures, parce que le samedi 21 ezalaki anniversaire là, et juste là, mais ndeko nanga asalinga kutu vidéo, na publie yango même na passe, tu vois. Et nabimi na nga, nake bavi na nga vers 6 heures, temps nazonga ndako. Et ao banga Loris yamba ngai papa ya na kufi, donc j'étais vraiment vraiment choqué. Donc mpona eza 22 juillet. Ezalaki na hôpital ou bien na ndako? Non, na hôpital. Na hôpital, donc azalaki malade? Oui, azalaki hospitalisé déjà. Et mpo na ngai, on dirait koza ba 11 jours ou à 12 jours, jour bakendaki na hôpital, j'étais tout au courant parce que je parle tout le temps, tout le temps avec ma sœur. Donc elle m'expliquait le tout, même vidéo wana osalela nga banga ndika naoke esala, naosalela vidéo parce que vite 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 là naokende hôpital mpona kende hôpital ayaki na etotikele biloko. Donc moke akufi le 22 juillet. D'accord, merci beaucoup Laurent Ndeka. La délégation à Belgique, ils ont yaka compatir na famille ya ADT ya Kimpo na mwasi na ye parce que azalaki moto ya bato. Boyebi que Maison Mère eza équipe moko monene. En tout cas, je profite aussi ya kopesa ba sincères condoléances na ngai na Maison Mère nyonso tout oyo tokoperdre moko na bango, parce que ADT azalaki soda na Maison Mère, qu'on se le dise. ADT azalaki soda monene déjà. Boyamba corps na ye bien, botolela na ye elongo mpo esala bien. Je veux continuer mon interview. Biso toza awa na place bazolela ADT ya Kimpui en plein Paris. Je sais pas soki oza na adresse na moto, meko rappeler adresse wana. Eza na rue 9, oyebi nga nayebi. Rue du Vieux Chemin, Villeneuve la Garenne. Nayebi vraiment Paris te, bo excuse nga. Mais oyo nyonso to aza na mposa ayeba adresse wana, abenga na numéro eza affiché oyo na ba ya baécran, batelefone, batablette na bino, po topesa bino adresse. Avec moi, je continue mon interview. Ciao. Donc merci, bisous. Lokola Dawidi, tokweyisi bapete mpe bakapasite na biso liboso na yo mosantu. Topusani liboso ya ngwende na yo, tolingi kotombola nkombo na yo. Ozali mosantu, mosantu, mosantu. Kolo nabelemi liboso ngwende na yo ya bokonzi mpona kokumisa nkombo na yo bosantu bonzambe na yo. Oza mosantu, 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 masiya yokumama. Oza mosantu, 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 masiya yokumama. Kolo nabelemi liboso ngwende na yo ya bokonzi mpona kotombola nkombo na yo bosantu bonzambe na yo. Oza mosantu, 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 masiya ekumama. Oza mosantu, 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 masiya ekumama. Obongi na nzembo, obongi na nkembo, obongi na nzembo, obongi na nkembo. Mosantu ya lola, yamba yango. Obongi na banzembo, obongi na lokumu, obongi na banzembo. Mosantu na lola, yamba loyembo. Obongi na nzembo, reconnaissance ya motema na ngai. Obongi na nzembo, mosantu na lola, yamba yango. Obongi na banzembo, obongi na lokumu. Oyo yosaleli ngai, motema na ngai yebi yango. Sekela motema, nani akoyeba bolingo yanga na yo? Yango nayembi bolingo ya motema na ngai yokumama. Yango nayebi bolingo ya motema na ngai yokumama. Oyo esaleli ngai, motema na ngai yebi yango. Sekela motema, nani akoyeba bilaka yanga na yo? Ouais, comme vous le constatez, nous sommes en plein 5 h du matin dans Matanga ya ADT à Kivu. Le travail nous appelle. Même pas moment déjà, programme des autres ça Makalami était resté branché sur www.elengiyakongo.com, le site number one, avec Cécile Belenga Poura. Balobi, toza toujours, encore et toujours, na Matanga ya ADT ya Kivu. Nous déjà, il est 5 h, Balali, Balali, maintenant on est là pour faire le boulot comme d'habitude. Déjà, na koprofiter napesa merci na baoyo ya ngai, ya baoyo ya ngai là, je vois déjà Chris Way, leader, papa la Rachel de Koubové, JTK de salut. Je vois encore Isaac Kiakou, hein, mon pote Isaac Kiakou, Isaac Kiakou, Isaac Kiakou, yo moko oyebi, entre moi et toi c'est 12. Isaac Kiakuka. Et sans oublier Gaël Ciseaux d'Or, mon coiffeur. Bado Akulu JTK Boga, Gaël Ciseaux d'Or, sans oublier Bobo Bolia, Prince Nkoyanzo, Nathan Loubi, Laetitia Okaku, elle c'est ma soeur Laetitia, je salue déjà de loin. Sans oublier Boris de Toile. Boris, garçon secret de Koulaga, je te salue aussi. Et sans oublier Hussein Mandila, Hussein Mandila, Hussein Mandila depuis Bobé, propre Hussein Mandila. Hussein Mandila, en tout cas, big dédicace à toi et ta grande famille. Et sans oublier Gogo Kiliko, Serge Koy, Serge Koy, Serge Koy, Serge Koy, JTK te salue aussi. Et Nabosani te Apoka Sange d'Anvers, vu le news de Star, le news de Star. Il y a le news, hein? Le news de Star en tout cas, JTK Mwana Mongala te salue. Sans oublier ma play à Matete. Ma play à Matete, ma play à Matete, un grand merci pour le soutien. Et encore une fois de plus, je veux saluer celui qu'on appelle le sponsor de Elengi ya Congo, Moriak Bela, na motema na Eric Kilolo, depuis Mela na kati ya Paris, Moriak Bela, Eric Kilolo, JTK vous salue, balobi, merci pour la instrument nyonso tout, balobi Elengi ya Congo désormais na kati ya Paris, masolo ebandi, masolo ezongi. Et sans oublier tonton Juvenal, hein? Bienvenue tonton Juvenal, balobi tonton Juvenal na kati ya mabele ya Macron, hein? Diane Toniette, ma pote. En tout cas, restez branchés sur www.elengiyacongo Kobo, comment se déroulera ba obsèque ya ADT ya Kinkouyi. Quant à moi, je vous dis merci et restez branchés sur www.elengiyacongo.com. Bye.